makambo uti kokoma na matabi kibala ekoki kotika biso indifférente. Pona ni parce que za makambo ezwi ba maman. Ba maman oyo baza kobima na tongo pona gagne pain ya ndako, pona gagne pain ya bana. Ba maman oyo baza ko secourir ba papa parce que ba papa peut-être baza na ba chômage. Parce que papa a ça la mémoire, ma coquille, ça mouquille. C'est insuffisant pour nourrir tout, toute la maison. C'est insuffisant pour les autres classes à ban en charge. Et ont cocaté, ils ont mouquille. Maman l'obé n'a repé sa papa, le boko, parce que c'est une femme sage. Et moi, si à maïele, à ton randa, kounae, à za moi, si à la moukara, tongo, tongo, à bandi kota là. Nanda kunanga nini ezangi mobali nanga ezandenge nini akobima ndenge nini est-ce akomelati est-ce alia kamwa fufu ya oye lalaki to chauffer biloko atongo po papa bima akende pe koluka ya pas ezali que moi si oyo abenga mi femme sage moi si oyo abima katongo tongo kokende koluka. Moi c'est un akutani na likama et si kabimi pona kende koluka kwa ya na solution na ndaku na ye moi simoko afandi na mobali incompréhension kaka na no premièrement mobali na miso bato abimara propreté bilamba désordre soko ke na kata ndaku wana biloko désordre ye moko moi si désordre. Salité, donc mutu muswa zata na courage à remela maïté na katanda kouana. Mais en plus de ça, moi si azana ba mauvaise manière. Vraiment une femme insensée. A monika raso ki makamni ne leka ki yena mobal, a mikangeli biloko ye mokwa kenai. A talipe boy maîtresse mora andako telengana nae andako luka ye azo ke bondela nae nzamba pesa ye ye pe koto atali abi eh nazwa nanga mo amwa seul encore ba maîtresse po ba mesan ko tangisa ban do baza deja bato ba discipline. Chers internautes, vous qui nous suivez de partout, encore une fois, salut, partout où vous êtes, dans le monde entier, partout où vous nous suivez dans Originalité Magazine TV, eh bien, nous sommes là une fois encore devant vous, nous sommes là comme d'habitude, Babiche Banyous et Zali, Soki Basango et Zali, c'est toujours important qu'on en parle, surtout que awa ezaka mingi mingi ba information mingi mingi ba conseil mingi mingi kokabola oyo toza ko vivre na mokili yango to fandi parce que mokili yango ezaka na makambu donc on a toujours des problèmes mais bon comme eza mokili yango esengi que nous vivons dans ça donc on n'en peut rien et voilà aujourd'hui. Je me suis dit qu'on va quand même parler to kotika ba événement ya ba marque OT na kata Originalité Magazine et les kakaka boye. Alors Véro la joie aloba ki lelo vraiment bien que to fandi makambo sala eza pe belé mais préoccupation na biso to souci na biso za la rana no ya ko solola na bino oyo bondima ko pesa biso confiance ba abonné à Originalité Magazine ou même les non abonnés parce que je sais que beaucoup décidé kaka eza na moment moko même lelo ou même dans les jours qui viennent oh bokolo ba bon to s'abonner quand même parce que eza important makambo oyo ba makakoto yo.
Lelo nangito solo la nini, ma maman. Nous sommes dans notre tranche du pouvoir d'une femme. Le pouvoir d'une femme, comme on le dit souvent, qui veut peu. Donc, maman, oyo alingaka, akokaka. Maman, oyo alingaka, asalaka. Maman, soka zui décision la kata monte manae, alobi nako salaboué. Nako salaboué, ako salango. Et donc, la femme vraiment a un pouvoir, une force, une capacité, azana ba qualité, azana ba tout, oyo penza et salaka ke, ba benga mwasi. Aza vraiment humanitaire, donc moi si balobi yende a simbindako ma kambwe uti kokoma na matadi kibala et koki kotika biso indifférente ponani parce que za makambo ezwi ba maman oyo baza kobima na tongo pona gagne pain ya ndako. Pour la gagne pain ya bana ba maman o baza ko secourir ba papa parce que ba papa peut-être baza na ba chômage parce que papa za ko sala mais moi ma coquille za mouquier c'est insuffisant pour nourrir toute la maison, c'est insuffisant pour ezo classe bana en charge ezo kokate eza mouquier maman lobi na repé sa papa loboko parce que c'est une femme sage. La Bible nous dit une femme sage bâtit sa maison. Et moi si a mayele o a tongaranda kunae, aza moi si o a la mukara tongo abandi ko tala nanda kunanga nini ezangi mobali nanga ezandenge nini akobima ndenge nini est-ce akomelati est-ce kalia ka moi fufu ya o elalaki to chauffer biloko a tongo po papa bima akende pe ko luka. Est-ce que bana ba kokende classe? Est-ce que ba uniforme a bana eza propre? Est-ce que mwana a lamu ki sante malamu? Mwana aza na fièvre tondenge nini? C'est celle-là une femme sage. Une femme sage azali mama oyo aza kobima alobi ata ko papa zoke koluka na kokanga maboko te. Na kokende nga pe pona compléter mobali na ngai parce que une femme a été créée pour compléter l'homme. Une femme n'a pas été créée pour fanda kaka, a créé ba nuit, a kende na kata ba vie a pamba, ya ba songi, ya ba kopanza, ya ba makambu moko inutile, mais une femme au côté de l'homme ezali pona kosunga mobali. Si ko ya pasi, o eza penza ke ebimisi maya misu, ezoki si motema, o na lobi ke na koki ko fanda boete, na solola, na bande konanga. Ya pasi ezali ke mwasi oyo, abengami femme sage, mwasi oyo abimaka tongo kokende ko luka, mwasi ana kutani na likama. Et si kabimi pona kende ko luka po ya na solution na ndaku na ye mwana lele alobi mama pe singa 800 francs na tongo alobi landanga na wenze soko landinga oye kozwa mbongo ya biloko na tamu ke babengi balobi kuna likame salami mama za lisusute. Mobali alele alobi mwasi atika kinga na mbetu. Mwasi abimi. Bazo ya kopesa sango. Mwasi wana kufi. Non, ça fait très mal. Ça fait très mal. Mote ma passe. Une femme sage a ke kokufa. Na esika ya koluka. Mwasi ya mote ma malamu. Mwasi ya mote ma kosunga mobali. Mama ya mote mama lamu ya kolukelo kwa kolia pona bana mama wana lelo asali susute parce que likame kuti ye na esika ya koteka mama me bele bakufi tozo mona ba image mususu kote ya
ya ba aubergine, moussou côté ba solo, moussou sous côté ya ba tomate, moussou sous côté ya ba. Biloko kaka ba mama ba teke la rabiso kuna na matadi kibala. Ah, matadi kibala. Matadi kibala e pesi pas. Matadi kibala e komi lelo na histoire. Ndenge tozaka na histoire a type K. Type K o e boma batu. Oyo ti lelo etika batu na somo. Ba famille e bele ba perda batu. Batu baza ko teka. Na wenze batu bakata na mitu, batu musu ba monana te, batu musu ba panzana. Lelo to komi na histoire a matadi kibala, tala tangu bazo kende kokunda, tala ba serkei tangu batie landami etandami, bilelo mabota bonye leli. Vraiment nous compatissons avec toutes ces familles éprouvées. Ezara makambo ezui mabota na tekasi ezui biso nyonso ezui congolais nyonso esika zali oyazana libanda mboka oyazana mboka oyazana province likambwane sali pasi na mutu nyonso nzamba zwaka lokumu po babina circonstance nyonso tokumisa e meza likambo epesi biso pasi ya pasi ya pasi makasi. Je ne sais pas, ingénieur Christian Ndonda ici Kazali, ce qui micro n'engaye et ça qu'on est capenza malam, parce que comprenez que là je suis vraiment à la maison. Ah, mais le col à moussale est singi que toko kole kisango boitende yango tozo sala moussala yango. Tobi to kabola pasi na mabota nyoso o ezwi pasi. To kabola pasi na kongole nyoso o yazali na mboka pe na libanda ya mboka. E sali pasi. Me tango makambo bo eza koya. Nde eza kotalisa biso ke. Biso pe bisika nyoso tozali. To milenge la kakaka. Parce que batu baza kokufa na ba accident. Batu baza kokufa bimia ke kote kamazongi te. Batu baza kokufa ya pa plus longtemps kaka mikolo tomoni susu image ya jeune fille moko babwa ki na poa lour na kingabwa tomoni ba image ya liboso esika zaki na baninga na e na kati ya voiture bazo bima misusu balobi banda ko kende église misusu balobi banda ko keso ki wapi mais na suka tomoni kaka le même jour jeune fille wana babwa ki e na kata ka niveau moko na poids lourd epesi pasi epesi pasi banani basali ebo confirmation ezana noté mususu balobi mobali na e mususu balobi baninga toyebite me ya pas ezaka ka oyo tozana ona kati ya espace na biso to page na biso ya le pouvoir d'une femme eza ke tomoni mwana mwasi oya kufi pe atiki bana mibale. Une femme atiki bana na e ya pasi makasi yango wana azana nou jeune fille azakina na age oya kofanda abokola bana na e amona bana na e kokola lobi pe basalisa e mais elle est partie. Elle n'est plus avec nous. Paix à son âme. Mais ça fait très mal. Ça fait très mal. Makamba bozo pe ça passe. Maman zano na kata ba makambo pamba pambo zano na makambo. Oh yo zo rêve nanu. O comprena kana yo tango susu sans sa vite. Donc yo zawana oze la rano ka mobali aye la rayo. Yo zano ka na makambo pamba pamba. O lo zo atan. Yako fanda. Il y a quoi banzela nzambe, il y a quoi encadrer même bana, il y a de ces femmes au baye bara même pas makambwana. Soka sa sundoli bana kei. Ba porta mapango abanda kwa batu nyoso zo silisango. Mama c'est pas ça ton rôle. Tala basi abwanya, eza ba o ba ke kokuta na likama na matadi kiba. Mama yango teza rôle na yo. J'ai parlé encore avec une fille les lois comme fille mère aibi singa bi maman la joie alobi moi quand je n'avais pas encore d'enfant nazo ta la modèle nda ko lobela maman langa
mais mukolo na bota ki na kati ya salle d'accouchement bonjour betela nga sou li solo kala susu te ke mwasi moko afandi na mobali incompréhension kaka nanu premièrement mobali na miso bato abimara propreté bilamba désordre soko ke na kati ya ndako wana biloko désordre ye moko mwasi désordre salité. Donc, mutu musuwa zata na kuraja ko melama ite na katia nda kuwana. Mais, en plus de ça, moi si azana ba mauvaise manière. Vraiment une femme insensée. A monika raso ki makamnine le kaki yena mobali, a mikangeli biloko ye mokwa kenaye. Mobali a bengani ete. Nzoka mobali pe asi atonda comportement mwasi. Dorti a mikenda ki mobali alobi bon debara. Mobali pa fandi na e. Atali pe boe maîtresse mora andako telengana telengana na e. Andako luka ye azo ke bonde la na e nzamba pesa e. Ye pe koto atali abi e. Nazo ananga mwa mwasi. Anko ba maîtresse. O ba mesan ko tangi sa ban. Do basa deja bato ba discipline. Azwi ndaku wana abongisi ndaku ba chemise a mobali ekomi propre mobali akomi soka bimi na miso batu ba bien mobali ye ndaku ekomo sentir bien mobali alobi moi si paye moi si siko kwaya ke ndenga bima ki mobali akolanda e mobali azolanda te moi sa komo ke samba samba pa ba akomo ke ndo samba samba pa ba. Bake ba meki ko sonde mobali mobali alobi ndenga kendanga na sepela donc nasina zui mususu kuta zo kota na ndaku kalate donc quelque part mobali il en avait de trop il en avait marre donc pona moi si ko kende na e c'était un bon débarras donc mobali a soufflé yo sa kama beti o salara na o salara na o zo kanta ke mobali ndenga zawana akipa na ete akipaka mukolo salika moi caprice azwe le wana. Donc c'est pour dire qu'il faut être une femme sage basi oyo ba pesi passe c'est vrai que bana mibali pe bakufi mais basi oyo ba pesi passe ba mama oyo ba pesi passe makasi parce que baza ba mama oyo mboka ezana besoin ba mama ndengwana. Toboi te batotozaka ko lela pasi pasi o lela ka pasi yo lingina nya pesa po mutu nyoso na kwene pa lela ka pasi yo yebo lukate yo debriarate yo sungara mobali te ata mobali ayeli yo yo sungara te osi le sanios o komo lela pasi batu nyoso bakoma na pasi mutu ako sungwa zate donc soki yo bando lela ka pasi mama bongisa ndaku nao tala basi ya maele bakei basi ba femme sage bakei epesi pasi me pona yo mutoti kali mama epesa o maele epesa yo leçon tango zo lela loba nzambe longola na kati ya makambo ya pamba pamba komisanga mwasi ya malunga parce que c'est vrai que za likambo pasi mais ba mama na tabakei gouvernement pe lobi bo na maboto ekufeli tolanda ki atoyoka ki balobi mokonza mboka lobaki bakanisela batu bakufeli ba enveloppe a 5 000 $ epesami eliki kolobaki mwasi ti azokende bazokende kokunda mama o azaki na susi ndaku na bakolia nini ata na mukolo asuka atikeli ndaku na ye eloko ata na mukolo asuka enveloppe wana ekeka na para mama obake kokunda ti enveloppe wana ti ndenge etikali elingi koloba ti na mukolo asuka mama alobi nzambe engagement na nga oyo nga nazwaki ya kobatela ndaku na nga ti na suka na bateli ndaku na nga yango nde leçon kolela te ozolela kaka ozolela no kaka mawa bakufi mawa bakufi nzambe na nga ngai me tango ozolela wana mipesa pe leçon ti tango ozolela wana yo moto ozalaka kaka bede zololo
Oko kende kaka boye, oko kende kaka boye, bikenda kenda, oye bakate ozo kende wapi, oye bakate ozo sala nini, yo moko nanu existence na o komprenarate. Yo penza bakela yo pona nini, doko ye biangote. Parce que oza dan makani sinu e kenda ka musika te. Balobi bazo luka basi ya bwanya, basi ya mayele, atana mukolo na ye asuka, mwasi ya mayele atika ke lembo, mwasi ya mayele atika ka temwanyaji. Yo temwanyaji ninyo kotika. Loko la mama. Temwanyaji ninyo kotika. Loko la mama. Je pense que Mwandam ongala kukai kobakisa. Na ebi keto yoki yoki mingi to landi landi mingi. Mengana zu yango beaucoup plus. Na angle mususu. Ngana kena ngona na pouvoir ya mwasi. Bokasi ya mwasi. Une femme, une maman. Elle est capable de tout pour ses enfants. Elle est capable même. Yako pesa tabo moi nae pona ndaku nae mwasi ya solo mwasi ya solo aza mwasi oyo aza wana makanisi na ye nyoso ya ye aza kosala yango ponda kunae sana kimya. Nebike ba mama msuba kotuna wabi pona ndaku na ebongo nzambe. Oui, tuwebike nzamba za nesika liboso. Wana kutu eza ya kosamba te, eza ya kolobela te. Metozo loba par rapport ya rol oyo nzambe atindela o na mokili. O tozo loba siko makambu ya fuwaye. Une femme au fuwaye. Une femme na kata libota na ye. Rol nini yo juwaka. Role nini yo juwaka. Tango bako bando sambi saka yo. Mukolo kokende. Kokende ko sambe patata. O faire compte. Ya makambu yo ya ko sala na mukili. Role nini yo juwaka. Po yo kuto zano sanfutiste. Mususu ako abandone bana. Ake ko sala ba vina ye. Abandone mobali. Ake ko sala ba vina ye. Abandone fwaye. Ako ako zonga. Azongi na azo trouvenyo son normal. Metala baninga. Bakbimi pona koluka bake kokufa donc makambo zui bango de babenga rande ba soda bakenda na champ de bataille nde bisika makambo kweli bango bake pe boye etikali pamba te gouvernement tali eh basio yo bakende koluka ezaki pona mabota ale mabota bozwa quelque chose donc moi cela jouer role na eti na suka. Maman, toza la batu. Tozonga batu. Zonga la kibomwasi. Zonga la makambo yo yela ki na mokili. Na kantinga message nengena bimisa beaucoup plus na makambo. Oh. Toleli. Me balobaka na circonstance nyoso. Nzamba pe sarape message mokobo. Donc yo soko sezi sa ki angote. Nga na faire comprendre yo ke. Nanzela ya liwa ya ba mama oyo. Mwa se lingi kozala. Elingi koloba ke zala na poste na yo ndenge sengeli. Donc merci à vous tous qui nous avez suivi de partout. C'était juste un conseil. Yango yango nange ko pesa yo ndeko ozo landanga. Ndenge tobike mama aza mwasi oyo atana mukolo na ya suka azo kende. Donc moteme zo kena kimya net pona nga la moni ba mama oyo batiki biso ata bakeyi. Memite meke na kimia. Pona nini ke nzambe makambu yo tindele nga na mokili. Moma nange koki na ye pa na yo. Me na remplir ba tash nanga. Comme il se doit. E nange pe koloba likambu moko oyo. E zoko matanga la motema oto solo. La ki pena bande komu susu. Wana na zako mona bongo Romeo Kalonji. Ah babi. Ba français là la rakuna mona maele mutu efanda wana naza komona ingénieur Christian Ndonda balobi donc technique et kota kuneza kutya ko samba te bambote na mino bisika bozali makanisi ya ko partager kana bandeko toki ke bandeko msu baza ko boya ba 5000 baza ko boude ba 5000 yaya
balobi tango bazako pesa yo oyo e pesa melio zwa nzamba permettre to mona pe bakam susa bato pe bakufa oyo pe loko e mona na te. Mais moi je pense que kaka ndenge na lobby awa photo zwa kama kambuka kana ndenge ya mabete toko bando critique ngana lelo ti lobby soki solution za te ezate. Mais ya malamu pe to zwa kato kabola ka pe mo makanisi tango ba pesi $5,000 ndeko mama banda ko kendo teka pona aya ko bimisa ka mo mukie parfois ya ko zwa mo 10,000 parfois ko zwa mo 15,000 yango nde to banda ko bikela yango nde to banda ko lia na ndako lelo mama za lisusu te mama ke ezaloza mobali nae ezala ndeko ezala famille tango mbongo ane pesa me pesa mi poto sa folie te. Bon, mbande comme sou bazolo beza mouke et kozala mouke par rapport ya calcul nino zo sal. Pour maman manda ko te kana eba aubergine, maman manda ko te kana eba solo. Mettant ou 5,000 yesko mbala moko. Et lingi ko lobake na 5,000 wana fo ko sa la calcul. Ata batou balandi na matanga. Dépense, je pense que gouvernement zwa ki charge ya ba makamba ba finira y nyonso. Oyo batu balandi bino 1000 moko koko bima wana to dépenser en pour na batu azolanda biso ba famille pe to lobite ke ba famille nyoso to komo tesko misuke e komi mbongo ba famille to kabolate eza mbongo o ba pesi na libota pona nini e tourner e continuer ko lier sa bana na 4000 wana tikali ata ku to tikali 3000 e koko sala pe quelque chose. Et koko somba ta mutuka na zo pesa ka exemple. Et koko somba ta mutuka ezo sala pe transport. Et koko somba pe moto ezo sala transport. Et koko zwa pe esali si machine à fufu. Machine à fufu pe ezo tourner bati ango na esika moko a bien ba sombi pe groupe po courant za ka passe. Moi groupe moko pe za pembeni et komo kotsa 10 francs. Donc eza mbongo moko e koma et réfléchir sur unité de production moko oyeko sala que ba sentir vide ya mama te na kati ya ndako ezate que famille mombeye biso bo pesa biso 1000 ko kuna bo pesa 1500 na ndako pona bana to pesi 500 te ba famille to za la pe batu parce que mama ke kokufa pona koluka pona ndako na ye alors tango ye to e ba pe ko réfléchir mbongo o to ko sala nango nini po e komo koti sa mbongo po libota wana e continuer ko bika e zwa e sentir vide ya mama penza te ke mama kei nde na tina wana. Moi je pense que na solo na na bakambia mboka te me moi mayelo nzamba pesa biso tozo kanisa. Moi je pense que ko pesa mbongo wana eza na sens wana ba mama babanda ko teka siko bakei to pesa mabota na bango po mabota wana babanda ko tourner mbongo wana po ba sentir penza vida mama te. Je ne pense pas que pesa mi po lelo famille ba yaya ba leki bazwa 3000 bana bazwa 500 eza na sens wana te. To réfléchir congolais pour sa makanisi mutsika congolais tika ko raisonner kaka lokola batu batu ko tatangwa kala banda ko raisonner pe bien po to ko lo bate lokola na temps ya kala po batu akala bazaki très sage. Donc congolais sale la intelligence sale la sagesse po na ko sunga mabota wana yo mutozo tala mbongo ya kande ko pesa conseil na ba famille ezaki na mboko yo kaka ba komo yapo $5,000 mo si pesa maravan ba me banda landa 5,000 je pense que oyo ndambu to kokoka oloba to likanisi to kokoka obakisa susu na ba maboto ekufeli toza la sage toza la ekenge batu ba bomana te mpona mbongo wana. Mais mbongo wana e remplir e créer unité à production po mbongo ekota pona e remplacer musala oyo mama banda ko sala na kati ya wenze pona koluka libota e bika. Mwa ndambu tozaki nango ko kabola yango wana vraiment eza emission moko oyo eko pesa ta ko sekate parce que eza emission a pasi eza emission oyo
et pesi sous réflexion na kanisi oyo bénéficié nango yo ke la yo ki sape moninga partager yo ki sa moninga bi version ona yo ki na kata originalité magazine ezape version moko important pour ndeko msupa yo kango. Donc continuez à nous faire confiance, abonnez-vous massivement, on est là. Donc ce qui les kambwezali tokozala toujours wana pona kolobelango. Merci à vous tous qui nous avez suivis de partout. Retrouvons-nous encore très prochainement dans un autre numéro du Pouvoir de la Femme.